Bonjour mesdames et messieurs, heureux de vous avoir nombreux devant vos postes téléviseurs, vos écrans, vos téléphones, n'importe quel support ozolandela biso na ngongo oyo. Ngawa bino Gloire Bosobe napesi bino mbote bipai bozwami. J'ai dit souvent, si vous voyez mon visage, ce qui veut dire il y a du nouveau, il y a du nouveau, ce qui veut dire il y a l'information moko quelque part bapuisa na source. C'est avec mille regrets, soucis que ngawa bino Gloire Bosobe na ofungola émission oyo. Là, ça ne concerne pas la personne nga na yambi. Ça ne concerne pas fondation oyo nga na yoki sango nango. Mais ça concerne moi, Gloire Bosobe. Je dis ceci. Mutu, oyebani na Jean-Pierre Bemba, oyebani na Jean-Lucien Bussa, oyebani na José Makila, to José Makila, Jean-Pierre Bemba, Jean-Lucien Bussa. Soki olanda nga na momo, soki bango batali émission te, tindela bango lien ya émission oyo batala. On n'est pas là lokola bato ba province mosusu kofinga to kosala eloko moko to koattaquer. Mais batala ne fût-ce que ka émission pour que non, peut-être bako tirer ne fût-ce que quelques leçons. Et puis j'aimerais demander na mwana nyonso ya Sud Ubangi, bipai nyonso tozali, mwana nyonso tu ya Sud Ubangi, kotika yango te, s'abonner na chaîne oyo et puis partager ba lien pour que non tozala na large diffusion. Vous avez des problèmes, benga, koma na commentaire wana. Vous avez des problèmes, koma wana, ekokomela Fonalba na chaîne oyo, ou soit obengi numéro ya chaîne oyo, okoatteindre directement na Fonalba. Communication ekokóma na facilité. Oza na besoin tinda vidéo to information moko ozwami brusque place bozali pour que bopartage yango, tinda yango na chaîne oyo. Et puis toyebisi bino mpe na Bana Nzambe TV, s'abonner na Bana Nzambe TV, chaîne oyo mpe émission ezoleka, Bana Nzambe TV. Et puis lelo, kaka lelo, s'abonner ekozala malamu. Benga soki mpe oza na besoin contacter nga, benganga na nzela ya banumero omoni wana oyo ya ndeko Arno Anzolo na bandeko mosusu, tokokutana. Mais bao bolanda biso libanda ono, bolanda émission oyo te, je vous dis, bopesa biso 30 minutes, vous ne serez pas déçus. Makambo oyo nga namoni na Sud Ubangi, c'est étonnant. Je vais recevoir une dame, une grande dame. Elle s'appelle Nadine Longo Baometo. Aza na CV tala mulayi. Elle a fait ses études ici en RDC et abima, akenda ti ba Inde, atangi, abima, akenda ba Europe, azwa ba diplôme, olia avanda ne kuna, aya kozonga. On ne sait pas nini etindaki ye akende na Équateur, na Sud Ubangi. Eza Grand Équateur. Mais ntango akomi kuna, biso tomoni bafoto epa bato mosusu, kokamwa. Landa émission oyo, ozala malamu. Nasola na ye makambo nini mpe ye adécouvrir kuna, on va parler après. Sans plus tarder, napesi ye mbote. Bonjour madame Nadine Longo. Bonjour ndeko Gloire Bosobe. Madame, boni santé, boni baactivité, boni mosala? Oui, ça va, Dieu fait grâce. Santé eza nango bien, na ngolo ya Nzambe, makambo nyonso mpe ezoleka na bien. Dieu merci. D'abord, avant tobanda nano émission na question, napesi d'abord félicitation mpona baplace namonaki yo okomi. Yo moto oza nano na confort, oza nano na vino moko boye, mais oketi na Équateur kuna, campagne wana ya Équateur, okei kosala nini na Sud Ubangi? Raison d'être no kuna ezalaki nini? Pourquoi oponi mpe ka, pourquoi après baplace mosusu yo oponi kuna mpo okende? Bon, en fait, nayebi peut-être na émission na yo, il y a des gens oyo balandaka page na ngai ya Facebook, page Fondation Nadine Longo Baometu, batalaka baactivité tosalaka. Tozalaka na province moko te, toza na six provinces oyo deya tosala baintervention na biso, parce que fondation eza fondation ya monene. Ça fait maintenant 5 ans tozo émerger. Alors toza na badomaine, parmi badomaine na biso ya intervention, domaine éducation mpe eza na kati. Alors nga naza fille du terroir, donc naza mwana ya Sud Ubangi. Donc nabotami na Gemena, natangi ba baétude na ngai na Gemena, nazwi diplôme mpe na Gemena. Donc naza vraiment fille du terroir. Alors oui, alors ntango baparmi bamakambo na baintervention nazosala baprovince mosusu, eloko ya liboso nakanisaki mpona éducation na intervention na ngai, éducation na bino, il faut nakita na Sud Ubangi, parce que toza na bandeko kuna, tokendaka bavacance, tomonaka comment ça se passe. Alors tosunga baleki na biso. Comme na slogan na ngai olobaka: «Jeune d'aujourd'hui, responsable de demain.» Jeune d'aujourd'hui, responsable de responsable de demain. Ah, wana slogan ya fondation Nadine Longo Baometu. Alors je profite aussi de me présenter les condoléances. Il y a famille à cardinal Laurent Mosengo et puis il y a Famille catholique, parce que slogan wana eza papa cardinal nde apesa biso. Pardon? Slogan wana, jeune Slogan ya jeune d'aujourd'hui, responsable de demain. Si, eza papa cardinal Mosengo. Cardinal Mosengo oyo lelo na Ouais, ye mutu apesa biso yango, parce que amona baactivité na biso tosala, aye koyebisa biso ke non, mpo na félicitation na bino, nalobi jeune d'aujourd'hui, responsable de demain, parce que toza groupe ya bajeune mpo na travail, bato batravaille na tout bajeune ndabi, jeune d'aujourd'hui, responsable de demain, parce que toinvité na événement na biso moko tosala avec les orphelins, Noël avec les orphelins, première édition. Ye mutu ayaka kobénir yango, asala messe na biso de 9h à 16h, et puis azala malade ya convalescence. Papa wana vraiment, na minute biso toza na matanga. Na mokuse, avant oleka, qu'est ce que oretenir na pembe na papa nelo oni omona pembe na cardinal? En tout cas, papa cardinal Mosengo, simplicité et puis amour avec les autres. Donc mpo na ye, baorphelin atrouvera bango plus cher. Par exemple, ntango totindela invitation no, toza na première édition Noël avec des orphelins. Ça se passe comment? Tosunga baorphelinat ebele. Alors tosalaka avant Noël, toponaka peut-être le 21, avant le 25, tosangisaka baorphelinat nyonso oyo tosungaka, toorganisaka Noël avec des orphelins. Avant Noël? Avant Noël, oui, parce que baorphelin wana mpe, Noël eza fête ya bana. Alors biso tozala na bafamille, bango mpe baza bana oyo baza moko na kati ya Fonalba. Alors comment mpe tokoisole bango? Alors tosala, nasala système ya Noël avec des orphelins, nasangisi bango place moko. Tosali na bango. Voilà, donc tosala, tobandaka no na messe, messe action de grâce, et puis messe wana, ntango tobanda première édition, c'est papa cardinal Mosengo, ye moto acélébra. Imagine toi, azala en convalescence, aye de 9 h malade. Un malade, je te dis, de 9h à 16h, ale biloko baorphelin baliaka malgré barégime na ye, je te dis. Donc ntango atali biso, atuni ngai na mobali na ngai bi mese barometu, ngai nayebi yo oza joueur, parce que nasubako, mais est ce que yo oza orphelin? Abi non. Abi madame, yo mpo oza orpheline? Abi non. Abi alors pourquoi osalaka makambo ya bongo? Tobi non, eza naturel, eza naturel, eza eloko oyo tosala. Fondation eza mpona tosepelisa baoyo baza na pasi. Alors totali mpe na kati na badomaine d'intervention na biso, en tout cas baorphelin bazala primo. Alors nde tosalaka bongo, viki tokendaka kendaka kotala bango, tobi te non, tosala première édition, totindela invitation par hasard, parce que biso oza bachrétien catholique. Par hasard totindela invitation, cardinal peut-être akoya, et puis aya kutu avant biso tokóma. Oui, et puis bapère Cavanis, so bapère Cavanis baza bakotémoigner, aye avant, afandi. Ntango toye, tozwa bino bomitungisama te, bana na ngai, donc bohonore nga. Après kotikela biso slogan jeune d'aujourd'hui, responsable de demain. Raison pour laquelle Oui, aconfirme abi ke non, naza na bana oyo nasunga, baorphelin ebele basala eloko bosali te, lelo baza bagrand homme, bagrande dame, mais bino ntango bosali, touche motema na nga. Alors apesa abénir biso nyonso, abi ke non, natiki bino bénédiction. Chaque fois ke activité oyo ezala, botindelanga invitation na bando ya deuxième édition. Toki otala ye, azalaki na Brazzaville, azalaki malade, akende kopema na Brazzaville, akokaki te. Tosala deuxième édition eleki, mais tozalaki koporter kaka na baprière na biso. En tout cas, voilà, c'est un peu ça. C'était un peu ça. Et je vous signale que non, la dame Nadine Longo Baometou, c'est la femme à la sien, bon, la femme de notre international, international Junior Baometo. Bino tout boyebi, aza sur représenté te, boyoka bayembaka yembaki na banzembo, asala mpe déjà, abeta déjà CHAN, bazwa Coupe d'Afrique, bamemela biso awawa. Parcours ya Junior Baometo, ntina toloba eza te, mpo so obungi Junior Baometo, soki olingaka no mboka no te, otalaka no mpe bainformation te. Alors aza mwasi na ye, yango momoni nkombo ya fondation esuki na Baometu. Vraiment tozo continuer motivation, tozalaki na motivation wana oyo epusaki yo keno osélectionne mpe Sud Ubangi na kati ya Ah oui, comme nauta koloba, naza fille oyo nabotami na Gemena, nakoli na Gemena, donc na province ya Sud Ubangi. Alors naza étranger te, natal te mpe maki nakenda, mama nanga vivaka kuna, nakenda bavacances. Alors je me suis dit non, éducation baleki na biso eza mabe. Biso tozwi da slogan oyo papa cardinal atikela biso, jeune d'aujourd'hui, responsable de demain. Il faut mpe topartage yango mpe na baleki nyonso tu, mpe bayebake baza bajeune ya lelo, bakozala responsable ya lobi. Alors base ezalaka wapi? Na éducation. Éducation eza wapi? Na famille et puis na école. Éducation sur ya famille ezali, mais oyo mpo ke tosala, tokosala famille te, il faut tosala bacampagne na biso, il faut tokende école, école, parce que y a les intellectuels là-bas. Totali na bandeko na bino, tosala campagne na biso na Sud Ubangi mobimba na sur thème ya non aux harcèlements faits aux élèves en milieu scolaire. Pardon madame, soko bandela. Non aux harcèlements faits aux élèves en milieu scolaire. Harcèlement eza vaste, eza balolenge ebele. Toza na harcèlement physique, psychologique, moral, sexuel, donc eza mwa ebele. Donc na kati na milieu scolaire, baharcèlement wana esalamaka. Nakei na psychologique. Psychologique. Professeur aye, bana batemi: «Bonjour, monsieur le professeur.» «Bonjour.» «Prenez bout de papier, non poste, non 5 minutes, tu ramasses», par exemple. Psychologiquement. Ozokoma psychologiquement et dans 5 minutes wana, tina koma kombo, tina koma boye. Donc eza ejouer ya na bana, c'est mauvais. Toke na moral. Par exemple, mwana aye, oza na baninga: «Moi mese, moi mese, moi mese, moi mese.» Directement moninga na ye atali, asali ou bien asali mwa geste moko boye, bamoko moral abi: «Ah, c'est que nde natemi, napesaka parce que réponse wana eza bien te.» Abangi. Abangi. Kobanga ekokanga mpe vi. Ekangi ye mpe, akoki koavance te. Et puis tozwi physique ya bana mosusu, bayaka baza na badéfaut. Bana mosusu bayaka, aza mwana malforme, mwa eloko moko boye. Professeur atuna question: «Ta mutu.» Po abungi, par exemple. Ta mutu yango, mutu ya monene. Mosusu mwana mwasi mosusu boye, aza de fille mère, aye aye otanga classe boye, batuni question: «Kasi yango wana ozwi te parce que kolanda mibali.» Omoni, donc ejoue mpe na kati ya nini tozo sexuel. Par exemple, baprofesseur mosusu ekoma pesa eloko, ozwa eloko. Wana eza thème oyo biso tosango na milieu, je te dis. Na université to na bamilieu scolaire? Na milieu scolaire, université te. Biso toke na milieu scolaire, bana wana de première semaine jusqu'à sixième année. Pesa eloko, ozwa eloko. Si professeur opesi eloko, oyala ozwi te, ozwi na tero nanga te, eleka na ndako. Et puis basystème ba M-Pesa, professeur atiki déjà numéro. Apesi examen na numéro. Ayebi ke bokozwa na bino te, asali eloko nde na ko mpo bozwa te, mpo bosali nini, boya pa na ye atie. Et puis eza na ba eza eloko wana ezo empêcher bana baavance, parce que so tomoni nini, harcèlement eza eloko oyo eza comportement oyo ezo epermettre motu te ke avance. Donc babikela wana oyo nauti koloba nini wana, parce que bon, eza nango mpe tokoloba nyonso te. Mwa baexemple nauti kopesa eza babiloko oyo empêche baleki na biso baavance. Et puis plus pire eza nini? Tant que mwana ayaki na objectif ya kotanga, akomi na milieu scolaire, akuti bapratique wana, abi ata nasala intero, naza mayele, mais il faut kaka naleka na par Napesaka eloko. Mpasi eloko, ozwa eloko, il faut napesa mbongo, il faut nasala bo, il faut nasala bo mpo nazwa. Alors mwana mpe akoti mpe na bain wana, abosani objectif ayaki nango. Omona mwana boye akomoya: «Ata navandi nanga une semaine na ndako, napesi mbongo, nazwa.» Mais danger eza nini? Danger maintenant eza ke bana wana bakoremplace biso lobi. Bana wana baza baresponsable de demain. Sikoyo bazotanga bien te. Mwana azwi diplôme d'état, je te dis, formation de base eza te. Mwana azwi diplôme d'état, ayebi okoma te, ayebi otanga te, ayebi osala eloko te. Donc province na biso eza en danger, parce que province na biso nsima na bongo na bango. Maintenant notre province maintenant eza en danger, tu vois un peu. Wana Sud Ubangi. Na Sud Ubangi. Sud Ubangi, Gemena, Libenge, Gbadolite. Non, non. Bumba. Non, Gemena, Libenge, Zongo, Budjala. Budjala. Kumbu. Voilà. Sud Ubangi. Madame, ntango okomi kuna na baekole, omoni baekole ndenge ni baekole, baconstruction, mpo kuna banzete ezali kuna, place mpenza batongaka, place bato omonaka banzete ya minene elekaka lekaka awa, ekendaka baekole. Omoni baekole ndenge ni babatima batongi? Po à l'époque biso okenda, batika baatene bani, je sais pas soki En tout cas, gouvernement batisi biloko kuna. Ndeko Gloire Bosobe, question na wana, naoki mai ya miso ekitinga motema na nga. Donc moi, passe na motema. Oui, je te dis, passe na motema, parce que question otuni, ocible eloko moko ke oyo parmi babiloko oyo esalinga mpasi koleka yango eza te. Babatima. Mais je te dis. Kuni elongi ezangi, baza na banzete. Baimage yango wana ezoleka. Tala, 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 oyo omoni, ekole oyo eleka eza 4 km vers Gemena, 4 km vers chef lieu, ville ya Gemena, chef lieu. 4 km. Omoni bana na nde baota condition baotanga. Donc baya na batima te, bandako wana ndele, biso tobengaka yango ndele, banini, bakutu eza te. Bayaka na banzete, bafandi, peut-être babrique, bafandi, baotangela kotaka condition wana. Mais na nsima ngo eza zamba te, madame. Mais c'est yango nayebi soki ntango otuninga question wana. Nayoki motema esali nga mpasi. Parce que zamba wana eza décor, badécoré to eza mpenza? Eza zamba, eza zamba, eza zamba. Banzete eza na nsima kuna, nayebi te soki ya bilanga, mais je te dis. Banyoka baza, banyama baza, balio, banini nyonso eza mpe na kati wana? Peut-être baserpent bakozanga wana te, baserpent bakozanga te. Oyo bakosala bana mabe, mpe bana na baotanga, Dieu merci, na babatela yango. Et puis eloko esepelisi ngai, bana yango sourire, donc baza na esengo et tout. Mawa sikoyo, tozotala ke bana oyo, parmi bango baministre baza, badéputé, bamédecin, banani, bato ya minene. Banani, banani, oui, donc bango balobi, mais tala ndenge azotanga Jean Musa. Mawa mingi. Alors ngai eloko esali nga mpasi na bino, biso toza, biso Marie Lubangi, toza na kati ya Grand Équateur. Banzete oyo ezokende po towutaka mpa na biso no bana, eske bana bakozanga ta bapupitre? Bapupitre wana bakozanga yango te. Tôle, ça coûte combien? Na ban. Talaka nde bavandi na bamabele, yo moko omona nde bavandi na bamabele. Donc bazangi ta place ya kofanda, bapupitre eza te. Nde baza na so, mbula ebeti, du coup il faut classe ekatana, mwana na mwana akomi okima, akende mpa na bango. Donc ekoma bongo naturellement. Et puis plus pire encore, baenseignant balobi ke bango batangisaka kaka parce que bafutamaka te, eloko te, bazoyaka pour amour ya bana. Apparemment, madame, beaucoup na des problèmes kuna, toloba. Il y en a beaucoup même. Omoni école oyo mosusu otala oyo eza na Zongo, na Zongo, na ville de Zongo, donc face face à na Centrafrique, na Bangui, Bangui. Eza Institut Nzulu, Institut Nzulu eza ya école primaire, école secondaire, Institut Nzulu. Bato bayebi Zongo, bayebi. Bamoni mpe école oyo, bazoyeba yango mpe ke. Préfet mpe, boyoki préfet moko nde azodéclare. Mawa. Donc toitire déjà ebeba, baza na ba te, bafandaka na bakiti bayaka nango. Omoni bana wana, omoni bana nde baobile. Donc bakiti oyo baza nango, moto na moto auti nango na ndako na ye? Voilà, bauti nango na ndako. Aye, avandi, so classe esili. Azongi nango, amemi yango, azongi nango. Donc condition na Équateur. Na Sud Ubangi, na Grand Équateur, na kati ya Grand Équateur. Kasi place banzete bayelaka biso, place forêt équatoriale. Na Libenge yango na bomoni Libenge. Bomoni oyo Libenge. Oh, Libenge, Budjala, Kungu, Gemena. École oyo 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 bana baza, batongi yango na banzete ya mbila oyo, makasa ya mbila. Eza école nini? Wana eza, eza ebele wana. Oyo eza ya mpe na Gemena, oyo Libenge, oyo Zongo. Donc oyo Zongo, oyo Libenge, oyo kuna Kungu, Budjala. Donc eza na yango, nayebi soki ndeko ozokamwa. Heureusement nga moko naza wana place, omoni baimage na ngai eza. Oui. Image réelle. Je te dis, donc tosali yango campagne oyo. Et puis tokoki, tokuti non seulement komona enseignement na biso eza déjà pourri, enseignement na biso, bana na biso bazotanga bien te, baleki na biso bazotanga bien te. Omona sous condition oyo bazotangelela nango. Atene, tokoki, tokuti biso totangi wana, biso lelo tokomi lelo. Na Atene de Gemena. Oui, biso so tokomi lelo, toza bo, eza bato totangi wana, toza baressortissant wana, totangi baITKS, bacollège Elike, totangi wana. Lelo so tokomi bagrande dame na kati ya équipe bafonali, ba 10 personnes tokitaki Gemena, toza biso tu, toza baressortissant. Omoni, mais soki toza lelo, toza bo, eza parce que enseignement ezalaki bien. C'est ça, c'est ça. Je me rappelle, na collège Elike ezalaka kpenumo na nini, eza Yembo, préfet Yembo na Atene. Maintenant komi Emmanuel Kotra. Emmanuel, Emmanuel Kotra. Ekomi Emmanuel Kotra. Na nini ezalaka oyo akufaka na Mokendi, préfet Mokendi. Na 20 mai ezalaka soki banani wazo, babosobe, soki banani, donc. Qualité enseignement ezali parce que biso toza bafruit nango. Mais maintenant sikoyo baenseignant bakoma mpe kolemba. Pourquoi? Parce que bafutama bien te. Comme bafutama bien te, basala nini? Moto aza na bana 5, 6, bafuta bien te, atieka mpesa eloko ozwa eloko ti betika ye mpesa ne kuna. Pesa eloko ozwa. Atie mpesa na ye kuna, ayebi ke nsili bo, ata ozwa, ozwa te, ifo mbongo eleka. Chose grave susu oyo nazalaki nango, ndeko, eza nini? L'examen d'état oyo kaka euti osala dissertation, j'étais là. Oh, ozalaki wana dissertation? Dissertation, oui. Pendant que campagne ezo Ezosalama, tokataki yango kaka lundi ya dissertation. Ntango mpe basisi mba moko nde tokoteli, tokoti Budjala lundi, tozala Budja, tokei, tokoteli banini. Ezali ndenge papa moko aza na mwana na ye, ayokaki biso tozosala bacampagne na baradio mpe bando oleka na baradio Liberté na Gemena ezolekana. Alors papa wana, mwana ayebisi papa nde bayobi na ekole na biso fopesa 25 000 mpo afuti ebimi. So topesi 25 000 te, en tout cas komona ozwa eloko te. Biloko yango so babimisaka soki nini ya dissertation. Mwana leli, papa na bi naza nango te, nakozwa wapi? Mwana bi ata ye naye kosala bolemi nanga, nakozwa nanga te. Donc omoni da harcèlement. Mwana na papa, tu vois, baharcèle. Donc Mwana na papa, donc mwana nde akese examen, ata aza mayele, te. Pourquoi? Parce que 25 000 francs napesaki te, komona eza na liste te. Papa amoni, abi: "Ah, eza danger." Azwi moto na ye, asimbisi motu, moto wana apesi ye 25 000 francs, azwi, apesi mwana. Papa na ye pa nanga bi: "Mama, makambo ozoloba na radio, ozoleka na baekole, baleki no bazoyebisa biso na ndako, nga moko nde naza victime actuellement. Ozoloba ni nga na mwana. Tala, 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 tala." Nayoka mawa nabi. Donc mwana kosa examen d'état, ayebi ke soki napesi 25 000 francs te, kombo nangi koti na liste na babiloko ebimaka te, seke nazwa te. Moi, nazo pose baquestion sous province, biloko nde ebimaka. Ndenge nini? C'est ça. Mpo bana bayebake non, ebimi. Donc omona nde bana génération bebi. Papa azalaki na choix te, apesi 25 000. Natali papa, nayoki mwana biso ezwa 25 000 ke oretire moto nango. Donc baconfisque moto mpona 25 000? Mpo apesa mwana yake, mwana te. Mwana bia babi na bango kuna ke so opesi 25 000 te, ozwa te. Sikoyo mwana asala nini? Papa mpe aboyi: "E, nabebisi mbongo na ngai nde mobimba, naza na choix te, il faut kaka naencourage mwana akose examen." Naye kozwa 25 000, napesi papa ke oretire moto. Tobi: "Non, non, non." Nayoki mpasi. Tozalaki na bandeko, tout staff mobimba Fonalba. Tobi: "E, soki bacampagne tozosala na baekole, ezolobela bango eloko te, na baradio tozobeta se te." Tolongo awa, imagine toi, tala, billet d'avion c'est 290 $. Tokendeki na jet wana, 290, 10 personnes. Donc bokende aller retour, séjour, boza na soutien moko te. O nani, par exemple, bapesi bino bailleur moko aza nsima na bino te, bosala yango na fonds propre ya bino ya. Yo, baaction osalaka oyo, ozotambola partout, sûrement gouvernement aza na nsima na yo. Je suis là. Babi gouvernement aza na nsima na yo, président de la République, moto aza na nsima na yo. Gouvernement, naloba maboko na ngango, gouvernement moko te oyo banda na bandi fondation na nga 5 ans lelo, ata motu moko ya gouvernement apesi ata 1000 francs na ye te mpona action. Mais tozosunga bato, tozosala bapara ya minene oyo ke tosala, ezomonana, tozosunga bana, tozosunga par-ci par-là. Tokeka na domaine na biso éducation, mpona moni akota badomaine mosusu, parce que tosala, moto asungaka aza te. Tosala yango pourquoi? Parce que nous-mêmes tosala. Tomona mama Denise na nsima no te, to mama Olive na nsima no te. Vérifie, omona, vérifie nga kutu nde naza, naluka kutu namona mama Denise te, naluka kutu, naluka nakuta mama nani, mama Denise. Nyonso ozosala. Biso na Fonalba, tozalaka na bafonds propre na biso moko, tosala baactivité. Toza ni ya soutien ya gouvernement, ni ya motu moko boso aza nsima na biso, atindika biso tosala baactivité. Non, non, tosala yango parce que eza passion, eza mosala oyo nalinga. Mobali nanga mpe andimaka bongo nde tosala, mpo omoni eloko mosusu, tosala yango mpo na mbongo te. Peut-être baopportunité mosusu, bacouverture mosusu Nzambe azobatela biso, euta na makambo baaction tosala. Totrouve yango na sens moko normal. Toza na besoin mpe gouvernement esunga biso, parce que toza na biso, tokendaka baplace, tokomaka, ok, toomona. Ntango namonaka babi oyo motu baescroke mbongo, bato baolia moto, namonaka bango, esala yanga mpasi. Pourquoi? Parce que natalaka sikoyo bato oyo bazosouffrir wana. Maintenant, j'aimerais poser une question. Pendant que bino bomemeleki bana message wana, parce que séparation ya bino na bango, bomonaki bango ndenge nini? Bana wana, ntango bomemeli bango likambo ya modele wana, bacomprendre lisusu ke non, oyo basalaka biso eza mabe devant la loi, eza mpe mabe devant boye? Peut-être toyebaki yango te, me bafungoli biso. Séparation na bino na bango banda ozala ndenge? Premièrement, soki tosilisi campagne na chaque école, toyebisa bango ki ya suka, il faut dénoncer. Soki omoni ke un professeur ou bien mutu moko azo harceler yo na milieu scolaire, il faut dénoncer. Odénoncer yango mpe na direction, et puis il faut dénoncer na sincérité. Il y a des enfants aussi, amoni ke azali mayele, kalongi te, batuni: "Non, professeur nabaki na boye, nde ekomi boye." Il y a aussi des enfants où barosa tobi que non, il faut dénoncer la sincérité tant que l'enfant de Dieu. Il faut dénoncer. Et puis dans la direction, tu sais que ba préfet que non, ceux qui bozu ba kawana, il faut bolandela yango, parce que eza jeunesse, eza na danger. Et puis punition. Et puis bana balobi nini: "Madame, bino so to dénoncer, so dénoncer ebotela biso problème, parce que baprofesseur na peut-être na Gemena nakopesa bacours na trois écoles, baninga ntango abakaki ofundi ye, baningani na nyonso, ozala mal vu, donc contre yo." Donc yango na mabe na malamu tomelaka, parce que tokodénonce te, parce que todénonce, yo nde moto ozala ekomela problème, singa na kingo ke non, ofundi préfet, ofundi boye, ofundi professeur boye na boye, lelo mosala soki ebebe eza cause na yo, oza mal vu. Donc biso tondima kaka tosouffrir kaka na pratique oyo, parce que tokodénonce te. Tobiso bango: "Nono, il faut dénoncer", parce que peut-être makambo mosusu ozalaka, ozalaki oyebaki te. Maintenant oyebi ke harcèlement eza boye boye, eza mabe, il faut dénoncer. Parce que quand on faisait de quoi Les campagnes, tozosala et les enseignants et les élèves. Donc baenseignant, mposo omoni mwana moke azo harceler, parce que tomaki bikela mosusu, eza mwana mwasi oyo olati jupe ya mokuse, ovandi na liboso, opanzi makolo, professeur azala na nzoto na makilano, atali soki lelo alingi yo, yo mpe harceler ye. Tu vois maintenant? Ah oui, ah oui. Okimaka classe, oyaka classe te parce ya prof, tosa ndenge nini, ya prof, tosa ndenge nini, ozo harceler professeur. Soki professeur mpe aza na ta faiblesse, abani ah yaka leka, pesa eloko, ozwa eloko. Donc c'est un peu ça. C'est là où vient maintenant ma question: comment était, parce que le biso ndenge bana bayambaki bino na ndenge bokabwanaki, parce que les autorités, ntango bino boye na nini wana, campagne wana, accueil ya baautorité ezalaki ndenge nini? Et puis kokabwana bino na bango ezalaki ndenge nini, baautorité ya province wana? Province. D'abord, je salue monsieur le gouverneur. Mais biso ntango tokendeki, avant tokende, tolinga tosenga audience na gouverneur, po secrétaire ayaki, akendeki avant, akendeki, avesaki ke gouverneur azalaki na Kinshasa. Jour tozokende Gemena, à ma grande surprise, tozalaki na ye vol moko. Ye mpe autaki- Gouverneur ya Sud Gouverneur Sud Ubangi, oui. Tozalaki na ye vol moko, tokiti mpe tokomi. Bon, biso mpe ntango tozalaki na programme déjà, ezalaki déjà, il y avait pas moyen. Toyebi ke moto auti na ye voyage ya ye, tokolanda no te, tobanda no comme tozalaki na programme na biso. Tobanda no. Tobandi bacampagne na biso, tobandi bacampagne na biso, esili, enfin toyaki mpo tokuta na ye, tosala nini. Ezalaki jour oyo ya lancement ya dissertation, akendeki mpona lancement ya dissertation. Toyaki, bon, oh, non, bon, banani, comment, banani, protocole babisi biso ke non, gouverneur akoyamba bino lelo te. Vi bo tokomprenaki yango kala sanso, tokomprenaki. Et puis tozongaki na biso, tozongi, toyebi ke toprépare ka mémo, todéposele ye na gouvernorat. Voilà, c'est un peu ça. Question na otuna, ça n'engage pas la fondation, ça n'engage pas la dame du Longo, ça engage ngai. Babalabala na Gemena etongami? Batransport na Gemena eza ndenge nini? Libenge, Zongo, ndenge nini okuti yango kuna? Voilà, question na yo eza bien, nako répondre parce que otuni nga, eza vraiment domaine na nga te, mais nako répondre yoka parce que Oui, oui, oza mwana. Oyebi ke nauti kuna et tout et tout, parce que olingi ozwa bainformation mosusu. Voilà, ntango tokei Gemena, nde nakendeki na avant, nakendeki Gemena na 2000, je crois 2017, si je me trompe, 2015. Etant nakendeki, nakuti lelo changement mwa moke ezali, parce que namoni bato ya OVD baosala mwa banini, mais malheureusement ta 1 kilomètre macadam nde eza te, 1 kilomètre macadam eza te. Mais je vois quand même bato OVD baosala bacanalisation, ekomi plat et tout et tout. Peut-être projet, entre guillemets, peut-être projet ya kotia ta bamacadam ekozala kobanda aéroport ti nde natamboli nyonso tu, namoni ata 1 kilomètre te, mais namoni peut-être bacanalisation nde baplanir mpenza banzela. Peut-être projet eza, nzela eza mwa pasi, eza mwa pasi, voilà. Projet ezali nde madame alobi. Nayebi ke non, madame aza trop na œuvre sociale, azokipe nde bamakambo oyo etali nini te, ye mpona ezaka asunga bato et c'est fini mpo na ye. Mais moi, en tant que aussi natif ya coin wana, je vais parler à quelqu'un. Toyebi bato bokolanda ngai, bomoni coin wana ya Sud Ubangi, eza coin oyo ya Jean Pierre Bemba, ye moko azalaka wana na Gemena. Eza coin ya José Makila, oyo sénateur José Makila, sénateur, place ye azalaka eli, place baponaka ye yango wana. Jean Lucien Busa, bato wana boyebi bafonction nini bokipa bapapa na biso. Toza bajeune oyo mpe tobimi kuna lokola ndenge bino mpe bobandaki kokolela. Jusqu'à présent, baprovince ya baningi ezokende liboso, ya biso Gemena, ya biso Zongo, ya biso Libenge, Kungu Budiala, ata 1 kilomètre macadam eza te. Bokipaki bafonction ya minene te, bapapa na biso. Moi, je m'appelle Gloire Bosobe, mon papa fut directeur ya école Athénée. Natangi na collège Elikia, natangi na Athénée, natangi na collège Elikia. Pourquoi ça? Donc mboka ekei kotia, esili, etikali mpe bongo, 1 kilomètre de fiske ya macadam eza te, développement eza te, baradio eza te, bamakambo kuna be oyo tozoyoka na bainformation ezoya, esa mawa, eza vraiment mawa. Bino moko botala mpenza école, école vraiment, école mpenza oyo mpenza na 4 km pembe na Gemena, école ya boye na nsima, soki nyama bimi, soki nyoka bimi. De la même manière que vous avez besoin que bana bino vivre bien, vous souffrez pour na bango, mais soki bosali mpona intérêt bato nyonso te, kozala malamu. Combien des années après biso otiki Gemena wana, mais Gemena ne change pas. Baprovince ya baninga mosusu, tozokende awa, tozosala bavoyage, bazomema biso boye awa. Qui a pensé amener même mwana moko journaliste to communauté moko to groupe moko ya Gemena awa, akita na bango? Cette fondation fonal, depuis eya Depuis osala baaction awawa, boyebi bien ke non, dame oyo aza moko ya bano bauta kuna. Majorité ya bato baosala na Fonal bawana eza bano babima kote na bino. Qui a pensé même ya kofutela bango ne fût-ce que avion mpona kokita kosala baœuvre kuna? On a vu biloko wana ezokende, madame akokende kosala yango na bakenge, basoki kote nini, baprovince, babakongo, bakote bacopo, banini kuna. Osi lotake no baœuvre wana ekokaki kosunga. Qui a pensé? Autorité nini a pensé alobaki: non, mwana yaka bizinga, nafuteli bino billet, bokende kosala baaction kote kuna, bokende ne fût-ce que koconscientiser kuna? Autorité nini ya Gemena oyo aza awa, ya Libenge, ya Mbujala, ya Mbandaka, ya nini nyonso tu oyo aza awawa, asi azwaki ne fût-ce que pensé wana? Sud-Ubangi, depuis l'époque coloniale jusqu'à présent, 1 kilomètre ya nini eza te, 1 kilomètre ya macadam eza te. Eza honte, eza honte. Bandeko mosusu basalaka baémission ya mpona Équateur wana, nakutu kolanda te mpona mona on dirait makambo mosusu nayebi na te. Madame, avant tochite, natuna motuna moko, bolimbisa, tozongi na émission. Avenir ya bajeunesse, ya bajeune ya kuna, avenir yango, yo en tant que moto okiti en tant que moko ya leader ya bajeune, leader d'opinion ya bajeune, ntango omoni basituation nyonso, tozojuge avenir ya province, ya bajeune ya province wana? Voilà, jeunesse na biso eza mwa mpasi, ndeko Gloire, mpasi. Kandi nayebi soki kobanda nano na bamilieu scolaire eza no mabe, danger eza makasi no na milieu scolaire. Soki otiki na milieu scolaire, bajeune bakoma, bajeune fille, omonaka mwana soki 13 a 14 ans kobota. Donc, 13 ans. Je te dis, bafille bazobota bota moko kuta mwa boye, eh, naza bango ka misato pamba wana lelo pamba, ni marié, aza na eloko te. Sikoyo eza ndenge nini? So babotisi ye, batiki, abandi koluka mobali mosusu, mobali ana mpe abotisi ye ka bongo bongo. Oui, et puis bana mibali komela bazododo, komela banini, agene, banzanzali, komela, babengango, babengango nini, tramol. Eza bakisi moko baomela yango moko, tramol, je te dis. Donc baomela batramol wana, ezojoue na psychologie na bango. Jeunesse ezala kobeba. Pourquoi? Parce que les jeunes bazozwa bavie na bango sérieux te, bakomaka taximan. Donc vie na ye so azoka taxi, abula, donc c'est fini. Moto. Mais je te dis, maintenant, maintenant le politicien bakoma sikoyo kojouer na bango ndenge nini? Avec question non, nakita, nasala plein, je vais payer, napesi bango 1 litre, 1 litre 1000 francs, 1000 francs, makelele, akiti, asali. Bakoma jouer na esprit na bango parce que bajeune baza bayebi de faiblesse na bango, ke bajeune baza na bango na kati ya ba futilité quoi. Na découvert na Libenge, omoni paracétamol, bazwa yango, batumbi yango, poussière nango basala drogue. Paracétamol? Ce sont des kisi. Paracétamol, tomela paracétamol, bazwa yango, batumbi yango, sikoyo poussière nango, po azala kaka na kati ya molango mpo amema bamoto. En tout cas, moi je sais pas, moi, imagine, imagine toi un peu avec la génération wana. Génération wana eza ndenge nini après 10 ans, 20 ans? Eza ndenge nini? Donc eza génération moko ke il faut tosangana. En tout cas, ndo bato otangi ngomona bango, ngai nde naza boye, je vois baza bato oyo baza oyo soki république déjà topesa bino baconfiance, bozo assumer baresponsabilité. Ya minene. Savoir que bozalaki bien, parce que soki bozalaki formé te, bongo bozali bozali. C'est ça. Parce que bino, biso na bino tu baya na biso, botangi na nini, baza ebele, yutanga misato, me baza ebele. Te, na bangi na bango, c'est Jean Pierre Bemba, Jean Lucien Musa, José Makila Sumanda, nani lisusu, baza ebele awawa oyo nga nayebi. Nazalaki na, naza na bakombo na bango, disciple awawa, basele ya laguli, basanguma, bapapa sanguma. Toza na bato, baza combien kuna? Et puis ce sont des intellectuels. Baza bato awa, baza baintellectuel. Bato totango bango sont des intellectuels, ce sont des combattants. Oyo kelelo na république so batelemi moto, baza baSud-Ubangi. Imagine to bazaka omoso, otali ata mwa 2 3 wana, baza bata Sud-Ubangi. Tala respect bapesa bango na république. République. Maintenant province na province na bango moko sikoyo. Baleki oyo baza baresponsable ya lobi, baleki oyo bakoremplace bino, parce que bokolinga te na bopaka na bino province na biso. Ntango banda ofinga yango, ebanda osala bino mpaso. Ah, tozalaki bato minene na république, comment province na biso ezala toujours na nsima? Et puis Sud-Ubangi eza mpe parmi baprovince oyo eza na nsima. Très reculé. Et puis eza vierge, province eza vierge, ke non, eza na tant que so batie makambo ebele, tokozala bato bakondomvie. Batonga nanu te, banzete eza kuna, bamercure, bamakambo. Eza ebele, je te dis, babiloko wana eza. Ok, lelo soki bino boza uni, botemisi Sud-Ubangi. Eza province oyo bakozala bakoenvie yango, mais toza baprovince oyo ngai natambolaka, nasala baaction na ngai ebele ebele. Bunia kutu, so nakei na Bunia, Bunia baguerre chaque jour, mais ta Bunia nde fondation nasala baaction kuna. Bunia, toke na Congo Central, toke na Tiela, donc tozotali baplace bachopo partout na bakilo awa, ozokende place tozosala baaction na biso. So otalisi Ubangi, malgré babikeno tozolobaka mpo mboka na biso tokokumisa yango, no, eza eloko, eza richesse, eza richesse. Alors bino bayaya na biso, baene na biso, en tout cas botelela no makambo ya jeunesse, surtout jeunesse, botiela bango, botia no barigueur, botika kaka nyonso boye, bopesi bango polo, bavote bino, boke, bobosani bango, non. Batika te, mokolo tika révolter un jour, eza bien te. Parce que eza tozotia province na biso ya danger. Tokobimisa bato ya lokola bino susu te, donc tokoperdre baposte oyo bino bozozwa. Boyoke baleki na nsima, bakotia biso na nsima. Pourquoi? Parce que ngonga yango, il faut botelemela, botala nano province na biso, parce que toza na pas, surtout na éducation, secteur éducation yango nazobetela se te. Tala kaka makambo touti omona kani na biso, bala mwa bapratique ya mike mike ezosalama kuna, jeunesse eza. Est ce que Fonal basi azwi mwa makanisi moko mpona koluka kosauve situation wana? Toza na makanisi ebele, mais moyen, parce que biso moko Ovandaka koréfléchir kaka mpona Toza na équipe, toza na oyo to tokosala ke ata 100 ebongi te, mais ata 50 eza deya réussite, parce que monika campagne tosali beaucoup et des enseignants mosusu babisi biso: "Madame, obiki biso toyebaki bamakambo te, c'est que eza harcèlement." Infraction, bakokanga yo. Oyebike baseye bayaki, bakuti biso, bazoloba bikeno: "Merci beaucoup, merci." Eloko ezala na vie, ezala mpe moko, soki oza formé, oza mpe oyebi yango, okoyebaki: "Ah, eloko peut-être on a na ignorance, on ne savait pas." Même les élèves aussi, pour dire que parmi moi bacampagne na biso eboti moma, il y a déjà oyo bachange, il y a déjà oyo bacontinue nango. Mpo ke etika, il faut ezala, il faut barigueur ezala, basuivi mpe ezala. Toza na makambo ebele oyo toza po toprépare mpo tosala yango, mais biso moko bamoyen na biso toza un peu limité, toza un peu limité. Kosanga, tozosenga baaide ya bato ya bonne volonté. Ozala nozala moto asidi Ubangi te, soki okika place oyo baleki baza sidi Ubangi, ezaka bato baza na kati ya république, tozaka biso tu bacongolais. Osoki mpasi, soki kwa moi j'ai des partenaires oyo baotala, baza na site web nanga, baotala, baolela, sont des blancs, baza libanda, bazomona, bazolela bino: "Non madame." Bazotala à quoi bon? Biso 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 bazotoza biso bacongolais. Alors oui, alors tozosenga boya en aide, bosunga baleki na biso, bosalaka na province ya Sud Ubangi te, na baprovince mosusu mpe bokende bosunga, parce que eza pasi, parce que jeunesse na biso eza vraiment na danger, eza na danger. Voilà, c'est un peu ça.